grande est notre joie de savoir nombre à l'attente de ce programme. Doudou Montieri est au micro pour vous servir et toute l'équipe aussi. Nous recevons pour vous le révérend pasteur Cass, qui est déjà là avec nous. Révérend, bonjour. Bonjour. Vous allez très bien? Oui, je vais très bien. Mariage et divorce, c'est ça le thème du jour. Et c'était très capital pour que nous revenons à ce sujet. Trop de questionnements, beaucoup d'incompréhensions, beaucoup de gens n'avaient pas vraiment en lumière là-dessus. Et aujourd'hui, vous allez éclairer un peu l'opinion concernant ce thème, mariage et divorce. Donc, je crois, vous serez à l'aise. Ou le Bélaron, on a l'ingala. Toi, Bordeaux, on a l'ingala. Voilà, sans problème. Hein? Maman, bonjour. Maman est venue seule aujourd'hui. Adassa. Très bien. Alors, très rapidement, tu vas au Banda parce que tu as qui insister dans le thème mariage et divorce. Pour nous, mariage à l'olenge kani oyo ekopesa nzambe sengo pe nini oyo ezali à la base ya ba divorce. Alors sikoyo motuna oyo nga nabengelaki yo ezalaki na bayike bamitunaki parce Cass makambo azali koloba est-ce que soki bato balingi kolanda orientation azopesa na mateya azopesa bakoprocéder lolenge kani soki baza na partenaire moko azali kolinga makambo wana te ekosukila ye lolenge kani. C'est un peu ça le sujet du jour. Mais commençons par le mariage. Mariage ni nyoyo. Il a coupé sans zambé 5. Mariage. Mariage ni. Biblique. Mariage, il y a Basimingi de Ezali Kosepelisa. Alors, l'année qui est là, tant que mariage biblique, mariage, il y a Basimingi, ils ont coupé sans zambé et 5. Alors, baiki ba mitunaki. Et comment mi wapi? Dans le Nouveau Testament ou l'Ancien Testament? Ce qui est dans le Nouveau Testament, noir sur blanc, dans verset nini. Au mariage, il y a basi belé, il y a coupé sans zambé et cinq. Ce qui est dans l'Ancien Testament, dans verset nini. Et comment mi yambo na Genèse, ensuite na Mibeko, Yankolo, Genèse chapitre 25. Commande d'appel dans Genèse chapitre 16. Tata Nabiso na kondima Abraham azalaki na basi mingi. Mwasi na ye ya mibale bapesaka ye na mwasi na ye ya liboso. Esengami na ba sœur oyo ya Nouveau Testament na 1 Pierre 3 balanda lokolo ya mama na bango Sarah. Ba sœur au Nouveau Testament. Oui. Balano. 1 Pierre 3. Ba sœur au wapi? Ba sœur, ba jeune fille. Basi d'une façon générale. D'une façon générale, oyo bandimeli nkolo na ekeko oyo balanda bizalelia mama na bango Sarah oyo alingaka mobali na ye pe azalaka kobenga ye nkolo. Sarah nde apesaka na mobali na ye Abraham mwasi ya mibale oyo azalaki pe elilingi ya Yerusalem ya se na bana ya Israel oyo bazali na mabele na bango tilelo. Ezali lokolo moko tozomona na Genèse 29 na Genèse tukumisatu. Basi ya Jacob, Leia na Raquel bango pe balingaka mobali na bango, balingaki famille, ezala famille na bango
monene moko na moko apesaka mobali mwasi mosusu. Donc au lieu azala na moko azwaki misato, yango na libota na ye ezalaki libota ya monene. Ekomami na mibeko na Exode 21, soki mobali mwasi abali alingi abakisa na libala na ye mwasi mosusu, abosana te droit ya mwasi oyo azalaki deja na libala, na kolatisaka ye, koleisa ye pe kokutana na ye na nzoto makambo masato. Mobali oyo azali kobakisa basi akoki kobosana yango te. Ekomami mpe na Deutéronome chapitre 21 bande na verset 15, wana nde mibeko oyo eza kotalisa libala, kobala ndenge nini pe ya kobika. 21 bande na verset 15. Tozali pe na 21:10 oyo eza koloba na mobali akei na mosala na ye ya bitumba, amoni mwasi elongi malamu, aza kosepelisa ye, azwa ye, condition pe ezali atika ye alela tata na ye na mama na ye pendant 1 mois. Sima azwi ye lokola mwasi na ye, aya na ye na katikati ya ndako na ye, akoma mwasi na ye. Na Deutéronome 21 banda na verset 15, soki mutu azali na basi babale bango banso babotelaki ye bana, soki alingaki moko koleka mosusu me bango banso babali baboteli ye bana, na tango ya kokabola héritage na ye apesa double portion mipiko mibale na mwana na ye ya liboso ya mobali, atako abotamaka na mwasi oyo alingamaki mingi te, parce que droit d'aînesse ezali mpo na ye lokola azali botalisami ya makasi na ye, botaki ye ntango azalaki na makasi. Ekomami mpe na Lévitique 18, tous les chapitres, ndenge nini moto akoki kobala ndeko na ye te oyo abotami na mwasi mosusu ya tata na ye, parce que azali ndeko na ye, azali makila na ye. Moto azali na ndingisa te ya kokutana na nzoto na mwasi mosusu ya tata na ye, parce que mwasi wana azali ya ye te, azali mwasi ya tata na ye. Moto akoki kobala te bandeko babale ya basi babotama na libota moko, atia bango na lopango na ye ya basi na ye. Verset 18. Tozomona pe mokano na Nzambe tango église na ye na tango ya Moïse ekendeki etumba, bayaki na butin oyo bazwaki nsima na bango kolonga, na katikati wana bazalaki na basi oyo bayebaki mibali te 32 000. Donc bazalaka baike baoyo pe bayebaka deja mibali bazalaka na kati
prophète Moïse apesaki ndingisa baboma bango parce que bango bakweyisaki bana na Israël na kindumba me batika pona bango baseka bazalaka 32 000 nkolo apesi ordre bakabola 16 000 pona bakombatant bakabola 16 000 pona basali na Yawe bakabola pe ye moko Yawe alobaki babombela ye pe moko sur 5 bapesaki ye 32 vierges alobaki oyo yangai tukumisatu na babale bopesela ngai bango na mosali na ngai ya monene le souverain prêtre Éléazar mwana ya Aaron. Donc verset ezali ebele oyo ezali Kolobelango. Mais pourquoi tu vas quoi monter? Parce que tu as un message à tu vas voter dans SMS, tu vas dans la question autour de la passer casse. Pourquoi bah yike bazako ça les langues lolenge onate bazako ndimate et c'est dû à quoi? Question ezali ya malamu mingi penza. Mingi bazali kondima yango te, bazali pe kosalela yango te, bazali kobika na cache-cache, na hypocrisie, na lisumo et utinde na bate ya lokuta. Bate ya lokuta banda na ba mupe bangonde balingaka Bible te, bangonde babumaka bandimi baye na ya bango mibeko euti na Rome. Mais église ya solo euti nde na Yerusalem. Bango nde ba pesindi mbola mabe na verset mibale to misatu ya Biblia po bamema bato mosika alobi esika bakomi mobali akotika tata na ye na mama na ye akokangama na mwasi na ye bango babale bakokoma nzoto moko bango balobi mariage esengeli ezala mobali moko mwasi moko Pour ça singulier sa femme balobi sa femme yo komisa mo c'est femme bango balongoli sa oyo ezali adjectif possessif likonzami nkolo eloko mais motuya te ezali koloba na appartenance ezali koloba na nombre te. Donc moi si naïe ma tassa notre votre l'air mettez voilà ma tassa ça notre votre l'air et ezali motuya te mettez non voler mais que non voleur donc ce qui est si vous prenez la tchaki c'était te batie pc ezali pe na bisika mingi par exemple na kaka na Genèse na chapitre 25 na otikoloba Abraham apesaki pe makabo na bana na ye oyo azwaka na basi ya ye ses épouses et comment me dire moi ses épouses de second rang. Donc baoyo basalaki mabe ezali baoyo bapesaki interprétation mabe lokola omosusu bapesaka interprétation mabe ya constitution ayoki te azali spécialiste te alobi kaka naza juriste amipesi autorité ya kolimbola alimboli mabe mais bazomona te ke nzambe ye moko azwi basi ebele par exemple atie bango na tolo ya David. Est-ce que azali kosumuka tango David azwaka mwasi ya ye te kolo a condamné ye azwi adjectif possessif kolo alobi na 2 Samuel 12 adjectif possessif. Tu as fait ce qui est mal à mes yeux et pourtant j'ai mis en ton sein les femmes au pluriel. Tu y as pris de Uri sa femme, adjectif possessif.
pour en faire ta femme. Mais Daoud oyo nkolo azui adjectif possessif apesi ye osali ye mwasi wana ta femme na singulier elingi koloba te kaka place wana ke komo Daoud prophète pe pasteur azalaka na mwasi moko te mpo na mwasi wana akomisaki ye pe sa femme. Sikoyo verset 9 na 10 kolo en tant que pédagogue ya monene na lubi sikoyo ngai pe yo sali yango na nkuku likambo wana kolo alingi yango te. Mobali nyonso peu importe son rang, azala roi, azala ministre, azala PDG, azala général, azala naïvité, mutu nyonso azala na droit ya kobatama na mwasi te. Yo sali yango na nkuku ngai pe naza kosala kaka oyo yo sali wana na kozwa te propre femme au pluriel. Je vais les donner aussi à quelqu'un d'autre qui va coucher avec elle au pluriel. Parce que yo sali yango ndenge wana sikoyo kaka na chapitre wana omiki David akomaki na basi ebele. Verset 24. David consola, akeko consolé, akeko komona mwasi na ye, consola Bathsheba sa femme, ça. Donc na polygamie ça ezali na mobeko ya libala c'est ezali azalaki na ses femmes et comment une place wana kolonde a conjugué à l'obindé wana ses femmes a pesi bango na mutu mususu et comment me peke David peut a consolé sa femme mais elingaki kolobate pe elingi pe kolobate que nkomo pasteur prophète David azalaka kaka na mwasi moko te nyonso eza kaka na chapitre moko wana ça c'est ta c'est voilà parce que quand tu pesi le téléspectateur na biso ngonga parce que on a biso belé je vis même l'appel de Prince Montiri qui nous suit et Natacha Mbenza aussi et voilà Stéphie Leila Mbenza Claudia et tous les autres Rebecca Claudia Montiri qui nous suivent to pesi ngonga beaucoup tinda testo na bino question par pasteur Cass. Alors l'hypocrisie se situe à quel niveau? Parce que le loyo montana na moi si moko. Et la même personne trompe sa femme. Na ba copine ebele na libanda. Il y a respecté 1 plus 1 est égal à 1. Mais avec plusieurs copines libanda. Ça c'est un problème. Ça c'est un péché. Un grand péché parce que nangi bongo éclairci hein bato ko na biso azana moi simon ndako mais azana na ba copine ebele na libanda ya solo ezali kolobake azali kosala lisumu ya hypocrisie pe ya lokuta pe azali infidèle na maloba na ye na makanisi na ye na promesse na ye azali infidèle parce que alobi na mokili ke azali na mwasi obele moko alors que azali na basi mosusu ebele donc azali kosala makambo na molili azali mwana na nzambe te soki azali mwana na nzambe esengeli atelema nzambe atelemisa ye abimisa ye polele atubela bosumu na ye moni ndenge nkolo apousse David atubela David mbala moko na 2 Samuel oyo natangi alobi mbala moko naza mutu nazanga mayele nasali bozoba directement prophète ayebisi lisumu na yo kolo alimbisi yango parce que asimilie amikitisi bato nyonso babombi basi
babombi bana bamikitsa baya na église primitive yende kuna nde bokuta na nkolo moko ya David botubela basubu na bino bosenga pardon na basi na bino na bafamille na bino bosenga pardon na bana oyo bayebani te na basi bayebani te. Hypocrisie wana euti na 1 Timothée 4 awa elobami boye molimo premier verset alobi polele ke na mikolo ya suka na ntango oyo quelques-uns bamosusu bakotika kondima s'attacher bakokangama bakosala rapport sexuel spirituel se marier na milimo ya mabe milimo ya séduire bato na malakisi ya bademo ezali malakisi ya bademo par l'hypocrisie des faux docteurs portant la marque de la flétrissure dans leur propre conscience, prescrivant de ne pas se marier. Point ya liboso ya ba doctrine ya ba démon bazali ko prescrire ko boya libala ko pekisa libala et awa ezali église catholique et bandi kuna lokola yango ezali na influence na mokili mobimba ndenge Apocalypse 17 elobi azali kodondwa likolo ya bankumu nyonso ya mokili pe nini wana amelisi mabota manso masanga na ye ya kindumba malakisi ya bademo bango babundisi polygamie mais baza ba polygame na bacouvent wana baboyi libala ya ba prêtre mais baza na basi baza na bana yango nkolo asakoli alobi par l'hypocrisie mokolo na senga ki oya na ba preuve mais oya na mote il fallait au rappeler ngai o benga ta nani oyo aza komi bianga lelo sango Israël mutombo aza nango nyonso parce que abengisaki mpe basango bakei kose défendre abengisaki mpe bamamelo wana bakei kose défendre mais soki bato bazolanda oyo bakoki koyela ngai yango kouta na centre na biso bakoki koya nango mbangu bapreuve ezali mingi ifale orapele ngai na ya nango ebele sikoyo moto oyo azali na basi ebele abali bango nyonso atie bango esika moko wana azali kosala lisumu te wana aza kobika lokola nkolo ye moko biso nyonso atiaka biso na lisanga na ye moko biso nyonso tozali bafiance na ye atie biso esika moko pasteur na biso apôtre na biso ainsi de suite tozali esika moko tozali kosala unité donc moto oyo abali lokola David lokola Salomon lokola Abraham lokola Elkana lokola na Biblia mobimba lokola Israël aza kosumuka te parce que abali et puis libala ndenge ekomami awa na hébreu esengeli epesama lokumu na bato banso bakumisa libala ekumisama mwasi moko ya mibale ya misato te ekomi na 10 en fait nini bando kozanga oya liboso po oza mibale nini ezanga mibale po oza misato nini ezanga na misato po oza minei qu'est-ce qui manquait na bango po yokoma tina 10 question ezali malamu mais pona kozala kobala basebele raison il faut que ça la vierge raison ezali ebele par exemple lelo nazali na mopanzi sango collègue na bino ye moko nde ayebisi ngai na plateau kutu ngai nalingi yo obala ngai nakoma 11e femme na yo nayebisi ye
En direct. En direct. Ce qui aux alliés vierges. Ce qui peut au côté de l'ingoma na biso. Aux huiles bâtissées au bota misika na kobalaye. Andimipe. Ayaki déjà ko ibisangai, ça fait au moins 1 semaine et demie que azali na vierge. Père le bakina ko sala effort pour na garder virginité. Et c'est périssekinga. Siko etikali à côté na église, mais entre-temps, azo solana maman naye, awibisina maman naye azali contre. Sikoyo azo solana na banoko naye parce que tata naye asiaku faki. Donc, on a pas ezali raison. Raison mususu ezali soki mwasi abotaka te ya liboso. Okoko sa lokola Abraham. Raison mususu ezali soki asi aboti atiki kobota peut-être aboti bana mwana moko obia mibale oyo lingi famille na yo efuluka okobala isusu. Mais raison mususu ya solo ezali nde bolingo. Okozala na mwasi ya liboso lingi pe mingi aboti pe bana mingi mais akokoleka 13 enfants. Ce que omoni mususu asepelisi yo olingi ye pe alingi yo raison ya solo yango okobala. Pourquoi? Parce que kolo alingi kindumba te. Donc ozora basi ebele obali bango po basi bakoma bandumba te po bazanga mibali te yo pe ozala ba makangu te bakopine kolo alingi pe mobali nyonso akoma ndumba te alingi te. Tindumba ezako mema botutu ezo mema malédiction na libota ezo mema crime na linga les années na mboka wana crime ngabisu lingala ngope elobi kolo alobi na mobeko na ye mosha yaki nango bobebisa bana na bino ya basi kokomisa bango bandumba te même pour les makama ekokoma mingi na mokili. Donc bato baza bato mbongo bato baza ba autorité bato bazali na pouvoir bato bayiko kamba soki azali na basi bango nyonso basei koyebana officiellement pe kobala bango obligatoirement esengeli amema bango na ndako na ye soki aza mobali en lieu place soki azali chef na bakopine ebele olia kozala na bakopine wana elingi koloba nini ezali kozanga mayele ekomi kitisa yo ozali motu monene par exemple oza mokonzi sika yo ozali bakopine mpona nini oza kaka mwana moke donc azongi lokola adolescent azongi na âge ya kiadolescent azotambola mwasi azozela ye mwasi liboso mobali na nsima ezali maladie mentale motu yosala te ozonga ntina parce que kobandaka kobatama na ndako na yo kobanda kaka kokosa lisumu kokosa mpe lisumu motu na yo ezosala malamu te so basimi telefone na yo ozobanga okoki kobengana kutu mwasi so asimi telefone mosusu asalaki boye azalaki motu monene banimero na ye ya basi mosusu bamakango basi mosusu apesi bango nimero ya baministre ya gouvernement. Oui. Soki numéro wana esone ozwi telefone okomonaki oyo azobenga yazali nde ministre moyibi alors que yazali mwasi comme ça asalaki nyonso wana mpona nini mpona mwasi na ye aza na ndako ayeba eloko te ntango kaka azozo numéro ya ministre ya énergie azobenga ministre d'état excellence ya énergie azobenga akoki koyanola te parce que mobali na ye ayebisaki soki bazobenga ngai na bakolege na ngai kosimba te komeka koloba te yo pesa ngai kaka telefone wana eza vi nini wana okomi na kati ya boloko omikangi ozali prisonnier esengeli na ye bazali kosouffrir bazolanda biso bazosouffrir souffrance kasi ezali besoin na délivrance azosalela nani mosala satan so yo ozala problème te ngai nazala problème moko te ata sikoyo nayebi te telefone na ngai eza na maboko ya mwasi na ngai ni nani nabangaka te
nako kusala ta une semaine nazo simba téléphone te et ko za bo bengi ngai boko tande na bango bango informara bio bango e bayi sa ngai soki pe abosani dala nano oye na ebisio collègue na bino mukolo moko abengi ngai na ndako na sisi kosola na ye na lebina basi na yo na ngai bazaki wana moto ya telefone ngai kombo na ezaboye azali journaliste alingi na balaye bango lobini balobe aya ya tuni est-ce que bakondima ngai moko ya wana bango nyonso balobi mais adasa fallait tout adasa bango nyonso balobi tout ça d'accord tango pe ayaki bayambi aye pe na centre na église na bureau nazalaki na 3 nalakisaki bango ye oyo nayebisaki bino yo wana kopombe ko moko te il faut kozala délivrer soki moto azobombana na mwasi journaliste aza na molimo mabe biso te c'est l'activité te ya awa te pour vérifier wana boya azali awa yasalaka na azali kosala na ipene na bachaîne kuna na ipene na chaîne ya ipene nde sika amonaki ngai nde ya liboso ayebisaki ngai boye naza na camarade na nga moko alingi yo mingi ntango nde ye moko zoka nde ezalaki ye ça c'est pas vrai maintenant bayiki balobi aza na mwasi na ndako alingi abakisa mosusu mwasi na ndako aboyi asani mwasi na ndako azali na droit ya koboya te parce que ye nde mobali azali mokonzi ekomami na nouveau testament na ntango wana ata na ancien testament mobali esengeli azala na domination likolo ya mwasi na ye mwasi alobi soki abakisi mwasi ye apanzi libaka alingi azala mokonzi donc ye atelema te akende liboso abala mwasi mosusu soki wana akei alors ye akobakisa mosusu azala na mibale lokola alingi bazala mibale wana eza évangile nini wana passé kasi une bible parce que ekomami boye Genèse 3 verset donc tout ça pour éviter kindumba copinage exactement sorcellerie encore maladie il y a aussi les femmes sorcières hein? Elles sont nombreuses hein? Beaucoup oui autant la apparence surtout ce gaza motane basa pembe hein biso na église na biso c'est ça que monsieur bakoma ndoki te banyo sote dans le bis surtout tozaki na mingi mitane bandoki bako pumba butu oui ah ouais bakoloka baza ko benyo miso la rouge saber mwana moko tatoli kindoki alobi tata mwasi na ye saber c'est casse en tout cas on dit ma cause question au batoise autour na yo parce que tulobaki tuko ça va ngobiano de comment comme biso awa bonjour mon Thierry Doudou nazana mwasi moko na botisa bana mibale en dehors à mariage tel l'autre ko vivre naï na sala ndenge ni po na bisa mwasi na ngaya ndako papa Alexandre Zoakaka courage yaka tosambela pona yo ozala délivrer otika kobanga azali mwasi na yo ezali bana na yo oyebisa mwasi na yo na ndako na komikitsa nyonso na l'amour ako comprendre ekozala lokola confession akoyokela yo au lieu onyokwama au lieu opesa molimo na yo pasi ekoki kobota maladie ya grave donc bimisa mwasi na yo oyo obombi kanisa ye yaka na ye na église oyo ete ya kasolo église primitive toko bondela mpona yo mpona bana na yo mpe mpona basi na yo pasteur Cass osalaka ndenge nini na basi na yo 10 wana okozwa maladi te otuna batuni polygamie nde ezali kostope maladie pardon polygamie nde ezali kostope bamaladie nyonso ya saleté maladie vénérienne polygamie eza kostope na ndenge nini
Parce que vous allez au lieu de conserver la force, au lieu de conserver, accumuler vie, alors, au lieu de ça, l'explosion, et parce que vous allez libérer. Mais balobi on doit combien passer à la prostate pour la base belé. Prophète moi combien l'épisode. Alors, les spécialistes. Vous avez passé belé ou la prostate. C'est le contraire. Les spécialistes en médecine, en France, bah péci explication dans le polygamie des alliés pour éviter que y a une maladie il y a prostatine. Parce que vous allez libérer toujours la vie, ça s'en va, le Seigneur restaure, ça s'en va, au lieu il y a qu'accumuler. Voilà, pour accumuler des accompagner sa maladie. Pour accumuler selon pasteur. Bonjour, Eza prophète Timothée, pasteur Oyambi, attendez la biso 1 Timothée 3, 1 à 7. On l'a dit, papa, on l'attend. 1 Timothée 3, 1 à 7. Je suis là. Il veut parler de être mari d'une seule femme. Oh, Eza Lokuta. Être marié d'une seule femme. D'une seule femme. Évêque. Bon apôtre. Bon apôtre. Bon apôtre, il y a cause à la table 1000 femmes. Bon pasteur. Parce qu'il y a comment il prend un pasteur, il prend un évêque. Bon évangéliste. Bon prophète, le colaïe. Ça, moi, c'est moi. Tu es quand évêque. Prophète. Donc, ils allaient à l'église catholique, et Baluliawa, l'Okuta Oyo. Ils allaient l'Okuta parce que ce qui est allé dans l'église, Natango, il y a Mibeko. Batoyo bazalaki na rôle ya ba évêque, ba souverain sacrificateur, nkolo azaka kopesa bango basi ebele. Moko na moko basi ebele. Na nombre 31 na 46 verset 40, ba pesa ki na évêque général, souverain sacrificateur Éléazar, mwana ya Aaron, 32 vierges nankolo ye moko du coup. Donc au verset ezalaki falsifié na ba mope. Et en Gondé, le Bamia, on a chapitre 4, Malakisi ya badémon, Babalani na milimu séducteur, ya nyoka, ya serpent. Verset 2, par l'hypocrisie des faux docteurs. Faux docteurs catholiques, ne batia. Faux docteurs protestants, ne babaluli verset oyo. Bazana réellement, le pasteur, les évêques, Bazana Bassimoko et solo. Je regarde la moi Simoko parce que évêque il faut de la moi Simoko. Évêque nyonso ya ba mope. Ata awa bazoto sate. Mon côté azana moi si atali sibo ya bali. Na lingo ba catholique papa ya komisi bango. Bango na chasteté. Moko na moko abilité officiellement. Oyo balobi asala na moi Simoko. Bango ata moi Simoko bazana yete. Prêtre nous skende kuna na kuva na gombe bazaga na batoje nzambale babalité bonjour officiellement babalité officiellement babalité na la Bible mais bazali ba spécialiste na makambo comment ça vous assure nazali très sûr la preuve pour toujours nous la légation bonjour nazali très sûr tokoki kozwa numéro ya pasteur pour na mituna ndenge na ndenge 099 199 58. Je reprends. 0 9 4 fois 1 9 2 fois 5 et 8. C'est le numéro de votre frère Pierre Casse. Voilà. Toujours que Malé Menasuka, parce que Casse, il y a d'autres questions. Maintenant, il y a Nini Oyo, ils allaient pousser, Baïké base à la hypocrite. Église catholique, c'est pas combien? Par l'hypocrisie des faux docteurs. Prêtre, vous avez un faux docteur. Prescrivant de ne pas se marier. Prescrivant de ne pas se marier. Donc, Bato, Namitu Nabango, ils ont un chef, Nabisu Zabanan, Bazo Kanisake, Bible Pekisi Dibana, Yabasi Nibali. Moi, si, à cause de la possible. Maintenant, la femme, quant à elle, elle est
t'es obligé aux allons mobile à moko yende sengeli vina ye mobimba mobile kaka et bon pas sûr ba ko tripoter ba ko on a nini parce que lisumo ya kande na zela ya mwasi alors ba sûr ba ko tambola ba ko tripoter bazo sala kindumba ba ko kota na bokonzi ya nkolote soki batiki yango te lokola la femme samaritaine ba ko kota te nkolo alingi bosoto te ezali bosoto mwasi azali awa na mobali awa azwi semence mombote ya mobali oyo le même jour azwi mombote ya mobali mosusu lokola na poto kuna bazosala commerce kutu batie bango na vitrine opesi kaka 10 euro ozwi ye mosusu aye ata 5 euro bazwi ye bosoto ntango akobota mwana wana kozala mwana enaki voilà ndeko mwa tulinga désordre yango wana bosoto yango wana voilà nkolo alingi yango te ndeko mwa tulinga wa de la mariage et divorce mariage dans l'émission de la mariage et divorce on n'a pas eu le temps de c'était la divorce on a parlé na mariage kaka où ilongo bani où nzambe azali ko sepela nango ya on est tout le monde tout solo na pasteur Castro comme na suka conseil tango David asali bosoto asi mwasi mutu mususu asi crime ya mwana abomi mobile crime ya mwana pona mwasi pona kindumba pe apesi ezeli confusion ekote confusion wana nde eva asalaki bazwi ye na nyoka liboso mobali na yazo ye apesi epezeli ti lelo bapaster mosusu bakanisaka ke kayin aza mwana ya adamu te ezalaki desordre ya kindumba kosangisa makila nkolo alingi yango te me mobali moko akokozala na basi na ye 500 omboto moko apesi yango na mwasi moko bana nyonso abala bango officiellement bana na ye abala bango na moi na butu te bato nyonso bamona minde mpe ezala mokili mobimba yebake abali oyo ezali sécurité yo ozala mpe na jour ozala na jalousie ya basi na yo oui ekonomi na bible mwasi mokolo moko azali mwasi na yo okokolinga te mobali mosusu azala nzingazinga na wana mobali akoki esengeli azala jaloux lokola nkolo azali jaloux alingaka te banzambe alingaka banzambe mosusu ya bamupe na banoel pembeni na ye na bakimbangu alingaka te ola tokomi na suka merci beaucoup pasteur Casse plateau eza wana disponible benga na numéro oyo okozwa Dudu Montiri oleka na plateau ozobenga wana na telefone te yaka wa papa plateau eza 089 61 52 634 089 61 52 634 oui on a plateau tout l'ambio aux facilité pour le bas alors adresse église pour nous battre une église avenue Kabinda c'est l'avenue de la RTNC vous descendez vers Willery pour aller à Kinshasa et dans Barumbu vous avez la boulangerie Pain Victoire mais avant d'arriver à Pain Victoire la dernière parcelle au coin de l'avenue de l'église Unity sera le centre missionnaire évangélique au Congo Kinshasa, église primitive. Avenue Kabinda, numéro 196. Numéro de téléphone 099 99 199 58. Merci pasteur Casse. Alors Caporal Mulumba, aburangando boyembelangai nzemona bosalon ayo bayaki nani ayo azobela na Afrique du Sud et na Côte d'Ivoire excusez-moi bako yana lobby mardi à 12h na aéroport Anjili pour avoir traitement awa et initiative ya Gentini Ngobila gouverneur de la ville ministre provincial mama Tabou na SK Sido Kasanda bazaki initiative wana pona ko yana ndeko sepelisa biso na ko sekisa biso na makambo kitoko pour dire no montant moké juste 1 ou 2 minutes seulement bolanda ndeto na pas maman ministre Tabou ministre provincial de la culture pour appeler sa biso nouvelle wana ya rapatriement ya nzoto bon fait à profiter ba na nzoto na awa pour ba ko soigner awa na Kinshasa Caporal Mulumba suivant ça nous allons dire déjà au revoir à la suite sur YouTube, Dudu Montiri TV chaîne YouTube. Merci à l'équipe. On vous laisse suivre ces quelques 3-4 minutes
intervention donc entretien de ça qui biso union des chroniqueurs union culturelle des chroniqueurs la race à Congo tout le monde qui ministère provincial Maman Tabou suivant